Bandeko kati na nkolo napesi bino mbote na kombo na Yesu. Tika ete Nzambe ya Israel apambola yo mutu ozolanda ngai, yo mama, yo papa, yo elenge, yo musali ya Nzambe, yo mutu nyonso ozoyoka ngai, yo mutu ya politiki, yo mutu nyonso ozoyoka ngai, nalobi tika Nzambe ya Israel apambola yo. Bien-aimé, naza na ba message nazali kote yaka banda na banda ki kote ya yo pe nazali kote ya bandeko oyo bazui privilège pe ngolu ya koyoka ngai na série ya ba message nazote ya nazobanda na Galates 5:22 epai nini nazobanda série ya ba message yo nazotambola na yango. Oui, Saint-Esprit apesaki ngai po nameka kolobela yo ndeko koyoka ngai ozape na tango koyebisa pe ndeko mususu koyebisa pe moninga mususu ke mama moko ateyaki boye alobaki boye kota na YouTube ya Bethesda Angola landa mama Dorcas tika Nzambe apambola yo. Message na ngai lelo nazoloba na bandaki kote ya so tali na YouTube na YouTube na biso ya Bethesda Angola okenokuta epa na bandai ko parler sur l'amour na Galates 5:22 epa na koba ikolobela sur la paix de Dieu epa on a lobela sur la paix du Saint-Esprit epa ni na kende ikolobela sur la joie. Et na kendeki na kobaki na lobelaki sur la bonté de Dieu. Na kobaki na lobelaki lisusu na oetali la douceur. Et on a combiné qui on a patience. Et le long Nzambe asalinga sous grâce pour être apesinga tango pour être na te ya yo pe na loba na te ya biso na loba lisusu na oetali moko lisu ya bambuma ya molimo mo santu. Bien-aimé, yango nde eza identification na biso. Yango nde ekolati, yango nde komema biso na lola. Yango nde tokoba nango na lola. Bien-aimé na lola tokoba na ba habitude na ba comportement na ba bonne manière. Tokobikisa ba belité, tokobenga na milimo ambinote, tokoloba langi te tika kola pambola yo. Tozotanga na Galates chapitre 5 verset nango 22. Bible lobi, mais le fruit de l'esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénédiction, la fidélité, la douceur, la tempérance. Bien-aimés dans le Seigneur, les lois du sous nalingi côté ya yo na lobaki nalingi côté ya biso po mate ya etalinga ipe parce que tango moto ya chaka musapi bwe musapi ezongela kaye Seigneur na biso basali ya Nzambe tokozala nanu kaka basali ya Nzambe te soki nanu toza bandimi ya Yesu te. Bien-aimé, sengeli na tozala bandimi ya Yesu tosala volonté ya Yesu totambo na maloba ya Nzambe po ete tozala basali pe batei moko fidèle oyo Nzambe akosepela na bango tika Nzambe apambola yo. Lelo nalinga na lobela na kati na fruit moko oyo ezali na kati ya Galates 5 epa na utaki lelo nazolobela sur la fidélité. Bien-aimé, fidélité ezali fruit moko munene na kati na ba fruit parce que mama na bango na bambuma nyonso ya molimo oyo ezali etale na Galates 5:22 mama na bango ezali amour eza bolingo eza Nzambe bolingo nde mutu esangisi nga na yo na bondeko ya Christ. Bolingo nde yango eza le thème central de la Bible. Bolingo yango nde ezali les dons gratuits de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, na kati na bolingo nde bolingo mutu apesaka joie, bolingo mutu apesaka paix, bolingo mutu apesaka patience, bolingo mutu apesaka bonté, bolingo apesaka bénédicité, bolingo apesaka fidélité, bolingo apesaka douceur, bolingo apesaka tempérance. Bien-aimé dans le Seigneur, awa nazana fuyo na ngi kolobela na ngina loba sur la fidélité. Bien-aimé, fidélité ezali moko ya bambuma ya molimo. Fidélité ezali eloko mo munene na kati na vi na biso ya bomoto nano. Moto nyonso ya mokili. Nazopesa yo conseil ya ndeko na ngai. Mutu nyonso akoyoka mateya oyo. Na etali le fruit de l'esprit. Na parti oyo nazo simba na fruit ya fidélité parce que la fidélité ne peut pas maîtrise de soi et peut sa tempérance.
Bien-aimé, fidélité. Eza fruit au molimo mo santo appelle sera pour nabo bayambi Yesu. Ndiye nalobaki la fois passée. Mais fidélité est un mot français. Fidélité esengeli na mutu nyonso ya mokili o Nzambe asala. Soko lingi obika kimia na mokili o Nzambe asala, yaya zala fidèle. Fidélité ememaka kimia na mabala, ememaka kimia na mabota, ememaka kimia na musala, ememaka kimia na église, ememaka kimia na bonzambe. Yaya fidélité ezali arme moko stratégique oyo ekosala ki ozala toujours vainqueur peu plus que vainqueur. Na makambo nyonso kokomela na sena moyo ezali acte ya kozala fidèle, fidélité. Ezali acte ya kozala fidèle. Kozala fidèle na makambo minene, kozala fidèle na makambo mike. Fidélité ezali moko ya bambuma ya molimo mo santo. Fidélité ezo senga na biso na moto yaza fidèle yaya ezo senga na yo mutozo yo kangai mingi ya mabale kufa mingi ya ba famille beba ba conflit ekota parce que les gens ne sont pas fidèles. Fidélité et quand vous allez peut-être fidélité mobile abimi libanda azu mwasi to mwasi abimi libanda wana eza fidélité na adultère. Mais fidélité na makambo nyonso ya vie. Zala fidèle pas moi sina yo. Papa ozoyo kangai. Maman zala fidèle pas mobali na yo. Bana bozala fidèle pas babot. Baboti bozala fidèle pas ya bana. Bandimi bozala fidèle pas ba pasteur. Ba pasteur bozala fidèle pas bandimi. Bozala ndime fidèle na lingomba, bozala fidèle na programme culte. Bien-aimé nazote ya fidélité. Na mwa tangu mukyoyo molimo mosanto akobakisela yo makambo ebele me na yo ngana ngina te yo mwa mukyoyo tika te molimo mosanto asunga yo po ete yo muto zalaki instable moye moko akozala stable na vie na yo. Marcher dans la fidélité. Bien-aimé, fidélité ezali fruit moko munene ya Nzambe. Tango zo marcher na fidélité okobika biloko ebele ya Nzambe. Nzambe akotika te na moto oyo aza fidèle. Bien-aimé, fidélité ata ozo sala ozo zwa te zala kaka fidèle. Ata bazo futa yo te zala fidèle na musala na yo. Ata ozo tango mingi ya bana bazo ko sa ba classe c'est parce que baza fidèle te na betide na bango. Yaya zala fidèle. Fidélité kosala ki ozala un jour responsable. Fidélité kosala ki un jour ozala stable. Fidélité tambola ke longo na maîtrise de soi koyeba komikanga. Soko lingyo bandali kambu malamu. Osuka na yango malamu. Ezo senga na yo kaka yaya oyeba kosalela mbuma ya molimo na ngina te ya sikoyo le fruit du Saint-Esprit oyo bazobenga yango fidélité. Fidélité ezali caractéristique moko oyo ezosala ke mondimi nyonso azala stable. Fidélité esalaka ke vie ya bato ezala stable. Fidélité yango na kati ya fruit ya fidélité nde tokende kokuta na version mususu babengaka yango foi. Fidélité na ba don du Saint-Esprit, nous dans la Galate 12 na 1 Corinthiens 12 na 1 Corinthiens 14 ba don du Saint-Esprit est étalé na Bible na kati na yango fidélité de remplacer la foi. Bien-aimé, na kati ya fidélité vina biso ozala na maîtrise, vina biso ozala na équilibre, vina biso ozala stable. Bien-aimé nazo senga na yo ozala fidèle. Parce que Nzambe tozo sambela aza fidèle. Galates chapitre 6 verset 9. Ne nous lassons pas de faire du bien, car nous moissonnerons autant convenable si nous ne nous relâchons pas. Yaya, zala fidèle na makambo nyonso kolemba te. Mokili ezali kosenga na yo otika. Ezo senga na yo abandonné. Mais ngai lelo na yo kote ya yo ko abandonné te zala fidèle. Kobaka na ba bonne manière, kobaka na ba caractère ya fidélité et ko sunga yo. Fidélité atana makambu ya mike.
olingi ozala millionnaire, olingi ozala stable na domaine financier, zala fidèle na dîme. Zala fidèle na dîme. Bible lobi, baza fidèle na makambo mike Nzambe a confiera bango ba grande chose. Na côté ya yo zala fidèle. Zala fidèle pas mobali na yo, maman. Okoyi kozala bima no libanda te. Mais makambo mobali na yo asenga yo sala ka yango te ezali fruit infidélité. Mobali na yo asenga yo nini mama oyo zo yo kangai. Mais yo koka ko sala yango te koka ko pesa yango te. Tango zo buka maloba mobali no zo loba ngo bato za infidèle. Papa, yo za na droit okoka ko sala la mwasi na yo bolamu. Bible na 1 Pierre chapitre na yango 3. Na verset na yango 5 à 6 à 7 Bible azoloba. Bino ba mibali bo soutenaka basi na bino. Bo encadre ka bango. Bo salela ka bango grâce. Cela veut dire bo salela ka bango bolamu. Peut-être baza ba être moko faible. Papa tango zo kokate ko salela mwasi na yo bolamu. Ozo kokate ko zwa mwasi na yo a charge. Ozo kokate ko pesa yo eza ya ye. Na droit na yo papa. Yaya zala fidèle pas mwasi na yo. Libana bino ko pambwama. Boko bika makambo ebele ya malamu epa ya Nzambe. Nalingi na te ya yo sur la fidélité. Yaya zala fidèle. Nzambe azo senga biso tozala fidèle na tango ya suka. Po na tango ya suka ebele bako renier foi na bango. Ebele bako ndima. Banzambe ya bato bazomona. Ebele bako tika la sainte doctrine. Ebele bako wanga na Nzambe pona ba Christ pona ba pasi ya mokili. Mais na yeko yebisa mo Kristo moko zo yo kangai. Yaya zala fidèle pa ya Yesu. Yesu aza Nzambe ya solo. Yesu aza Nzambe na bomo. L'unique le seul. Oya nuna kate. Oya zande moko. Hébreux chapitre 13 verset 8 il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yaya zala fidèle na Yesu. Yenda zala le chef suprême de l'église. Zala fidèle. Zala fidèle yaya. Yesu aza Nzambe. Lelo tozo yoka réalité za na mokili. Bien aimé na mokili eza na lokote eza stable. Biloko nyonso ya mokili eza premièrement fragile. Deuxièmement eza stable. Mais la stabilité c'est la parole de Dieu. La stabilité c'est Christ en nous. Car il est écrit Christ en nous c'est l'espérance de la gloire. Yaya zala fidèle. Na sengi molimo ya fidélité et kota kati na yo ndenge na zolo baboy po ozala fidèle ola kakabato kokisaka te yaya zala fidèle kils na bino bandaka denver lelo tovanda bandaku ba église ezate tozana pandémie tozana covid-19 mais yo moko message joyeux pour te prendre conscience au la prise de conscience il y a état d'âme na yo il y a état d'esprit na yo il y a relation na yo na Nzambe qu'il ti église na bino bandara 8h mais tellement aux infidèles au comme kana 10h il y a zala fidèle na makambo amike pour bika makambo minene de Timothée chapitre 2 verset na yango 13 Bible binanga boye. Si nous sommes infidèles, huile de mer. Ceux qui biso batu toza infidèles, Yenzambe mokeli na likolo na se. Il demeure fidèle, car il lui peut se renier de lui-même. Et loko Nzambe akoki kosala te. Nzambe a changé kate. Nzambe a bongo na kate. Nzambe aza fidèle na liloba na ye. Maloba ya Nzambe za wipe amen. Bible lobi ata yotana yango moko ekole kate. Dieu demeure fidèle. Demeure. Il a demeuré. Demeure. Et c'est sika. Donc esika Nzambe avandaka. Demeure ndaku ya Nzambe. Et vandelo ya Nzambe c'est la fidélité. Nzambe oya loba ko bande ya mokili Nzambe abongwani te. Aza fidèle na maloba na ye.
Yaya azala fidèle na maloba ya Nzambe. Yahweh a changé kate. Bible lobi si nous sommes infidèles. Lelo ndimi Yesu lobe wanganie. Lelo yé l'église, c'est pourquoi batu babongo na motema, bazana ba 1000 églises basambelaka. Azana 1000 pasteurs. Azana 100 pasteurs, bien-aimés dans le Seigneur. Nazana lolendo ya kolobanga Bishop Dorcas. Na yambi Yesu na 1978. Nazala ya mama na Hortense Ndeka Kaikomo. Gloire à Dieu. Na eko yamba Yesu. Na Kigoma na église à Kigoma Assemblée de Dieu. Papa nanga molimo. Pasteur Charles Nkelani Pata. Depuis 1978. Bien-aimé dans le Seigneur. Nanu natika la kopengwate. Na sala na Kigoma. Natika ba église bele bima écoutanga na foi. Na sala ba pasteur mi balemi satote. Depuis 78. Yaya na ekomi lobelanga mon côté. Mais na côté yayo liloba na Nzambe. Ozana combien de pasteurs? Au Pesaka dim na combien des églises? Bien aimé, foi na okozo okobika miracle ndani. Bon nyonso to reçoit ngona nzela ya kondima. Kondima de fidélité. Fidélité mte salarié to stable. Et te to mona bola Nzambe. To bika Nzambe. Na côté lelo ya sala fidèle pour okoka ko récupérer biloko nyonso obungise pa Nzambe. Nzambe azana nyonso pona kopesa yo. L'Éternel demeure fidèle. Cela veut dire ndako ya Nzambe. Evangelo ya Nzambe, parole na ye, Nzambe aza fidèle na maloba na ye. Soki yo koyoka maloba ya Nzambe, oyo Nzambe alobaka, osalelaka yango, otambolaka na maloba ya Nzambe, bien-aimé vi na yo ate ningani ate salinini, foi na yo ezala stable, po bilaka ya Nzambe kokokisama, ate umeli, ekokokisama na vi na yo. Po ya lobike ata yota mokote aliloba na ye kolongwa ekoleka mokili ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka te un jour mokili otozo mona oyo ekolinga maloko ya litoko mais na lingi na informe yo ke liloba ya Nzambe ekoleka te ba immeuble ekolimwa ba mituko yozolulu ekolimwa basi kitoko bakolimwa mibali kitoko bakolimwa yaya zala stable zala fidèle na lioba ya Nzambe po eumelaka yango nde ezaka makasi lioba na Nzambe eza éternel zala fidèle na lioba ya Nzambe kozala te mondimi olelo ndimi lobi oboyi bien-aimé po bayeba yoki nzete na nzete Bible lobi eyebanaka na mbuma na yango yaya po bayeba yo za mondimi ya solo oza mwana Nzambe ya solo bakoyeba yo na fruit na yo ya fidélité obongoli motema na mbula nini otamboli combien des églises oza na combien de pasteurs bakenda ko bikola yo wapi bakenda ko sukola yo wapi bakenda ko tala yo wapi ya zongi sa foi na yo na parole de Dieu zala fidèle na liloba ya Nzambe Nzambe azali yo Nzambe eza mai eza mafuta eza elamba eza nyonso yo bana Nzambe eza savon eza nyonso pona ko sukola yo pona ko bongisa yo pona ko transformer la parole de Dieu est fidèle. Dieu est fidèle dans sa parole. Nalina ebisayo fui abolu nazote yo sur la fidélité de Dieu. Nzambe aza fidèle. Nzambe na biso changeaka te pona batu ba changeaka. Tomoni ndenge bamboka za ya koningana. Bamboka za ya ko changer. Makambo za ya ko beba. Mais à cause de l'okomuke la coronavirus. Coronavirus eza lokoni liboso Yesu. Bien aimé bandi musuba pengwi. Batu musuba biba vanya bandako bamela masanga libela. Na eko yebisa yo zala fidèle na Nzambe na yo. Ataba église au temple ko kangama un jour. Yesu akoya kozwa mwasi na ye. Akoya ko mema mwasi na ye. Mwasi na ezali yozo yokangai aza kwa kozwa mwasi aza vierge mwasi atambola ba mibale bele te lelo za na Bouddha lelo za na Islam lelo za toutes les religions ça yo d'ailleurs christianisme eza religion te
Christianisme ezali un vaisseau dans l'homme. Eza mutu na kati ya moto. Nzambe na kati ya moto. Christianisme eza pouvoir, eza domination, eza autorité. O evanda kati na biso. Eza force surnaturelle. Bien-aimé, ezala fidèle na Christ. Ezala fidèle na maloba nzambe. Ezala fidèle na nzambe. Mokili na biloko nango ekoleka. Coronavirus eningisi mokili. Ba peyo biso tobengaka ba grande puissance. Lelo baza genou tozoyoka na télévision. Pour na virus oyo ebanate bazo benga bango mo ba nommer ngo balobi ezali toza na guerre avec un virus invisible. Toza na guerre na eloko na maladie invisible bazo monate. Mais nzambe ayebi makambo nyonso. Nzambe azomona parce que tokolo bateke nzambe mutatindaki to nzambe mutatindaki te. Mais toyebi ke na kati ya makambo ya virus oyo ya coronavirus volonté ya nzambe za na kati. Po yo ndeko ozalaki instable okoma stable. Yo mutu ozalaki infidèle okoma fidèle. Tokoyi koloba ni po na Juda. Tango Yesu ayaki nzambe tango atindaki Yesu na mokili atindaki Yesu na plein jour akufa mission ya Yesu ezaki Golgotha yango na ba tentation nyonso ya Yesu ezaki sans effet parce que objectif ya Yesu ya couronne de gloire ya couronne éternelle ezaki Yesu fa koma na Golgotha Yesu fa akufa na Golgotha maji quoi mais pona nini Juda memangambo ezala volonté nzambe Yesu akufa Juda azala kaka pion oyo Satan a utilisé mais dans cela ya mission wana ya Juda nzambe accomplir volonté na ye to nde eloko makanisi ngezo kenye pona na virus ya coronavirus et koyi kozala nango nzambe comme batu comme nani mais volonté ya nzambe na virus oyo oyebake bakoko bazokufa bana bazobotama bazokufa mikolo bazokufa ba jeune bazokufa basali ya nzambe bazokufa ba grand homme bazokufa mais yo zana yango te yo zana bomo yaya okobanga nzambe te okoza la fidélité okokosala kozala ta fidélité osala vena yo obe na tongo nyonso obe la kata Yesu sunganga Yesu na komisio Yesu na tondio yaya zala fidèle parce que notre Dieu demeure fidèle. Ce qui est l'obiso, tu auras ta kabela, biloko pa ensemble, pour moto a changé ka. Mais Nzambe a changé raté. Nzambe a fidèle. Jean 17, verset 4 à 5. Yesu alobi, je te glorifie sur la terre. J'ai achevé l'œuvre que tu m'as donné à faire. Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même, de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fît. Wana prière ya Yesu, na Jean chapitre 17, verset 4. Yesu alobi ndenge toyokanaki, ndenge na sali, na lingala, na facilité kaka. Ndenge toyokanaki, na tata ndenge na sali, na yebe na mabele, na tosi, na sali ndenge tolobaki, na komi pe na suka, glorifie ngai. Bien aimé, Yesu autrefois azala koyoka nzala. Yesu tozo benga Seigneur, Yesu Masia. Autrefois Juda ba liboso ba kangae, Yesu abatami. Po azaki lokola moto, azaki pe lokola nzambe. Yesu azaki na bon moto, azaki na bon nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, mais Yesu azaki fidèle et pe na maloba tata na ye. Azalaki fidèle na ba korba yokanaki na tata. Yango na Bible na Colossiens lobi, c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé et il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Devant ce nom-là, tout genou fléchisse et tout nom confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Ma bolongo nyonso ezotatola Yesu azankolo po Yesu azalaki fidèle. Minoko nyonso makolo nyonso ezogumbamela ye, minoko nyonso ezotatola ye po Yesu azalaki fidèle. Yaya fidélité ezali moyen comme mon élévation.
Fidélité zali moyen comme na gloire. Zala fidèle na makambu ya nzambe. Zala fidèle na musala ya nzambe. Oyo nzambe aboyitika na yo yaya ekofuta yo te. Oyo nzambe alingi kangama na yango. Ata eumeli okosepela. Na ekote yo l'esprit de la fidélité. Zala fidèle. Fidélité futaka. Fidélité mutu aza fidèle. Aza na maîtrise. Aibi ko supporter ba épreuve. Yesu amata lelo Yesu azanzambo azali kolona banzambe yonso azali le roi des rois, azali le roi de gloire, le roi de l'univers, le roi des siècles, le roi éternel. Pour azala ki fidèle na ba corps ba yokana ki na tata ke na kiti na mabele na ko sala ndenge to yokani asala yango lelo pe azali roi des rois. Ngai na yo toza bana ya nzambe eza na biloko nzambe asenga biso poto sala ezo senga na biso kaka to salela yango eloko ni échangeari ya rite vie ya rite eza ki changer na nini yaya à cause de fidélité pa Naomi azalaki nani Naomi azalaki veuve Naomi azalaki suna mobali te Naomi azalaki na mwana kobota te mais Rite azalaki fidèle pa ya Naomi andimaki akoma mwana musala na ye alembelaka ye bien-aimé dans le Seigneur ta mwana basali ya nzambe ta mwana nzambe na alliance ya fidélité ekofuta yo lelo Rite lelo tolobela Rite mingi batu bateyaka ye à cause ya fidélité na ye epa ya muto ya zanga eloko yo kangamaka na batu baza na biloko ba relation ka d'intérêt ya kangama na relation ya Christ ekofuta yo Attends, on a ba relation intérêt maintenant on a intérêt ensemble. Ba intérêt ensemble na vie na yo. Tale pa Rita suka. Rita kenako kuta. Boaz est millionnaire. Azanga mwasi. Rita zo opportunité wana. À cause de la fidélité, bokilo na la qui s'est passé d'instruction, ndaleni akosala, alobina esukola, bakola mafuta, akende ko vanda, na sia makolo, changer bilamba yo ki ba conseil, bien aimé zala fidèle na baboti na yo, zala fidèle pa mwasi na yo, zala fidèle pa mobali na yo, lelo oyo, Yesu aza le roi des rois, poza ki fidèle na maloba ya nzambe, fidélité futaka toujours, fidélité pambolaka toujours, nazote l'esprit de la fidélité. La fidélité, la fidèle pas mobile na yo. Bamsuba za so mobile akomi na mbongo, nda akomi ya mobile nanga. So mobile azangi mbongo akangelongi, akangi makolo yaya. Zala fidèle mobile wa bali yo, a mérito pese lo kumu, a mérito no, o pese respect pour ya bali yo. Muto babala, ce n'est pas n'importe quel moi si babala kaye. Yaya zala fidèle. Fidélité et même ramutu toujours na gloire. Nazo sakola pona yo, nanina prophétiser pona yo, tikate fidélité ensemble, et même la biloko yo zanga kilobi, et même yo na bénédiction, et protéger on a koufa, et protéger on a maladie, et protéger on a souffrance, zala fidèle, na makamba mike, nzambe akopesa makamba minene, parce que likolo za yanzambe, na beleza yanzambe, c'est ma beleza yanzambe, bible lobi, apesa yango pa ya bata les joie yango, na kombo na Yesu, biloko ya nzambe zala fidèle pa kolo biloko nzambe alola kopesa wolo na peso palata onyo sozo mema la guerre na mokili eza ba bien ya nzambe pétrole eza ya nzambe kobate eza ya nzambe cuivre eza ya nzambe nyoso batu baza ya nzambe ozangi nini zala fidèle nzambe nazote ya yo aza fidèle nzambe ya botsanga na ménopause naza moisio na boti na ménopause bakile se kangama ngai na ja 48 ans mais nzambe aza fidèle Nanja 50 ans na juizemi leo nazana mwana bébé na ekoyebisa yo nzambe aza fidèle nzambe aza fidèle nzambe akosaka te moto akoyi kokosa te eza fidèle eza nzambe aza fidèle na maloba na ye okobala okobota kangama na liloba na nzambe atambula telanga persévérer zala fidèle batu bako wanga na yo batu bako tika yo poza sune lokote mena ina yebisa yo nzambe yako tika yo te nzambe yako kanisa yo nzambe aza nzambe alliance nzambe aza nzambe souvenir nzambe afungula ba livre à souvenir nzambe abalisa Esther na lobe yako balisa yo nzambe aza fidèle nzambe abotsa Rebecca mapasa akopesa yo mapasa un Dieu fidèle na lingaka e parce que ndako na ye demeure na ye c'est la fidélité nazote ya
esprit ya fidélité epesaka maîtrise epesaka foi tika nzambe na ngai apambola moto landi message oyo ya fidélité ebota bambuma mokama na mokama na bomoi na yo na déclarer yo moyo ki ya message au béni na kombo na Yesu Masiya. Amen.